zonga nanu mwa nsima bana bazokende mabala te ekozala yo moto ozala otere. Amen mama. Nazoyebisa bino boye na réseaux sociaux nazomona mwasi moko azoleka na mwana na ye mwasi, une très belle jeune fille azanga kokota libala mpona nini? Mpona baavortement. Azangi kokota nzokanda sala avortement depuis 14 ans. Mais molimo wana ezali kolanda mwana mwasi wana ezotia mwana mwasi ampete mpona nini? Osila kolongola zemi. Mama tala hotel oyo tongela bana na yo. Mama ayebisi biso na molai mpe na mokuse abi peut-être okendeki na kunzu komona infirmier mpo te abimisa mwana yo zemi. Tala blocage otiela mwana okanyisi ekenda te. Mama zonga renverser hotel wana nyonso ezali facile mama, kaka yo mto kobongisa mama na ngai. Peut-être ozokanisa te na korenversa ngo ndenge nini yango eza likambo esi eleka. Mama zonga na mabolongo banda kotubela otubelaka mikolo nyonso oyebaka ndenge akosimba nzambe wana te. Amen mama. Soki aza solution mpona yo nini oyo ekoki kozanga ye mama. Lelo bazoyebisa biso awa Josué tango atelemi na peuple ya Israel azali komarche toyebi ete asalaki 40 ans Israel na kati ya Egypte. Yo yebi nga mpe nayebi bambula esalaki kuna kobima na bango. Bazalaki na bana mike, bazalaki na mikolo na nzela pendant 40 ans babotaki. Amen mama. Babotaki mama na kati ya desert bisika bazalaki. Mama na desert ma ezalaka, na desert ma ezalaka te. Ça signifie eza esika moko ya pasi oyo eza kuna. Tala vi na yo mama, tala kaka vi na yo ndenge ezotambola. Oumeli na kati ya desert mama, oumeli na kati ya desert. Il fallait osala exode. Amen. Il faut osala exode na kati ya desert. Desert eza nini? Bapasi oyo eumeli kati na yo mama esalisi yo desert. Ozokoka na ko avancer te, ozokoka na ko progresser te, ozokoka na ko sa n'importe quoi te. Otelemi esika moko oza na kati ya desert mama na ngai. Yo kanza bazosenga na biso nini? Abi Josué bato nyonso oyo tambolaki na bango basili kokufa avant que Moïse abimisa bango. Ya liboso asalaki signe alobi il faut kokata mangenga aye ko circoncire bango nde bayebaki kotambola. Kaka nazoyoka likambo wana nazokanisa David mokolo Goliath azofinga Israel. Abi nani oyo akoki kokokana na ngai Goliath naleki bino na molai mpe na monene. Makambo na ngai nde esalemaka nga soki nasimbi yo kaka na mosapi na renverse yo. David ka mwana moke abi un incirconcis. Est-ce qu'il akoki koloba n'importe quoi devant biso? Mutu akatama na ngenga te akende kotelema liboso ya ngai mutu akatama ngenga. Jamais. Amen mama. Joshua kutana likambo wana moyen ya tambola ezate abi circoncire bato nyonso oyo. Dans les 40 ans nzela bazako kende pasi na pasi. Mama bakomi quelque part bazali ko imposer Moïse po te asalela bango nzambe mosusu. Balembi batamboli musika bazolemba bazomona ya malunga te. Mama nzambe abetaki bango fimbo. Bato nyonso wana bamikolo nyonso wana les brigands bao bazaki te bazobunda bitumba basilaki kokufa mama kati ya desert. Joshua se retrouvaki na bana mike. Or na kati ya nzela tango bazalaki kokende moyen kosala circoncision ezalaki te. Amen ba mama. Bango baza na marche.
Mama pote bakata mwana ngenga. Omoni pasi oyo ezalaka. Siko tala âge oyo bazoya kokata bango ngenga, ba mususu bakoli, est-ce que bakotambola? Mama, est-ce que kokata mapengenga te? Na mokolo lelo. Soko sala ki gêne te mama. Luka moyen. Okota ta mabondeli à 3 ou 4 jours selon yo. Pour kata mange. Ya yo moko mama. Ozuzo décision kati na yo moko. Pour na désert oyo umeli. Ezate kaka mingi ya batu. Na kende kati na bango bongo na zalobiko. Yo moko nano. Oui bien sûr. Ozo ya kati na biso. Tozo renforcer degré ya mabondeli. Mais soki natali kaka mingi ya batu boyi. Na kozwa lobiko te. Mais soki na koti kati na ngai. Nde lobiko ezali koya. Amen ba mama. Amen. Mikoti sakati na yo mama. Mikoti sakati na yo. Oluka moyen ya ko se circoncire. Okata mangenga. Otika masumu. O ezolanda kayo mikolo nyonso. Alobi circoncire bango. Circoncire bango. Bongo sa nini? Otambola na bango. Basalaki wana ma mikolo. Bayebi ko circoncire Israël. Nde abandaki kotambola na bango lisusu. Amen ba maman. Amen. Tozo continuer. Voici la raison pour laquelle Josué les circoncis. Tous les peuples sortis d'Égypte, les mâles, tous les hommes de guerre étaient morts dans les déserts pendant la route après leur sortie d'Égypte. Voilà tout ce déjà. Tous ces peuples sortis d'Égypte étaient circoncis, mais tous les peuples nés dans les déserts pendant la route après la sortie d'Égypte n'avaient point été circoncis. Car les enfants d'Israël avaient marché 40 ans dans le désert jusqu'à la destruction de toute la nation des hommes de guerre qui étaient sortis d'Égypte et qui n'avaient point écouté la voix de l'Éternel. L'Éternel leur jura de ne pas leur faire voir le pays qu'il avait juré à leur père de nous donner, pays où coule le lait et le miel. Ce sont leurs enfants qu'il établit à leur place. Et Josué les circoncis car ils étaient incirconcis, parce qu'on ne les avait point circoncis pendant la route. Lorsqu'on y achevait de circoncire toute la nation, ils restèrent à leur place dans les camps jusqu'à leur guérison. L'Éternel dit à Josué, aujourd'hui, j'ai roulé dessus vous l'opprobre de l'Égypte, et Sélier fit appeler du nom de Gilgal jusqu'à ce jour. Les enfants d'Israël campèrent à Gilgal et ils célébrèrent la Pâque le 14e jour du mois sur le soir dans les plaines de Jéricho. Amen, ma maman. Amen. Bomoya kezali mobeko oyo nzambe atelaki bango. Bampaka nyonso, baveillant, bato nyonso balingaki kozala na kati ya bitumba bakufaki. C'est pourquoi nzambe alobi ba oyo baza bana mike po te